bonsoar bana congo nakosenga bolimbisi moke mpo nakomi deja na ntango ya kolala molobeli ya mboka sentinelle ya rdc profète bishope elysée nake koyebisa bandeko na biso bacongoleis na, na rdc mpe na travers le monde tango ekoki to kanga joseph kabila to kanga janette kabila tango ekoki tokanga zoe kabila enemi come ya bako biso bakongoleis ezali joseph kabila barwandais bakoki kokosa biso te nous somes des bantou debout congolais savon lekongo motuakosa yo te ndeko na nga congolais motuakosa yo te

Jean Joseph Kabila, au Tinda, Moïse Katoumbi, na exil le forcé. Joseph Kabila, au boyaki, Jean-Pierre Bemba, apostillé, Moïse Katoumbi, tchapoué apostillé. Joseph Kabila, au Tinda, bande konabisso basalit na, na prison, ti au lo, au kose la baron macambobaboma Laurent Désiré Kabila. Joseph Kabila, batte belé le lobazan exil. lelo bisona na diaspora, matin, midi soir, Félix Tchilom. matin midisoa felix chilombo bozomona tekɛ barwande bazosepela bozomona tekɛ barwande bazomonaki wi badistrare mpe biso ndeko na biso mokuna atɛlɛmaki awa azoloba na biso mpo na ntina na moto oyo babengi hipolyte uh, kanambe basusu bosepelaki bo te ma il disait la vérité bandeko na ngai tózonga nsima tótala mpenza mabe ya congɔ ezali afdel lelo afdel aye Oui, Félix Chilombo a sali alliance, banana ben, luka ki moninga. Et bizarre, Monaco partout. lukaki Felix Félix Chilombo. Wa chi se Ce n'était pas Hippolyte euh, kanambe l'immigré clandestin. Alors les lobisognons sont auti na biso euh politika nambe. te comme na Félix Chilombo. Non, juif abuni ça juif été hein? Nous sommes des Les bantou hein? ba comme bomba na bango ba bantou. totiki baniltk na mboka na bisobaongolai no ndeko totelema juife abundisaka moninga ne juife te no le congolais nosome de bantou totiki bandeko na biso toti babantu totiki bato oyo bazobundisa biso banilotike al tobandi kocharge na babantu no nasengi na bakasiki nyonso ya fcc ntangu zifweni di badyakukumbana sai nenea tango ekoki bolivre biso ipolitika nambe ila tué plus de 12 0i0li0 de congolais bakasik a fcc bolivre biso oyo babengi ipolitika nambe john numbiti eze congolais lelinge sselavan famille tangofort oza congolais bagénéraux ya fdc botala ba arme ya malienne ndenge esali boza na probleme na tilombo te virusi ya congo ezali cilombo te virusi ya congo ezali politika nambe ye nde motu akendaki kosala alliance ná félix ye nde motu akendaki koluka félix nosme de bantou tóbosana culture na biso te lelinge sale celave enfamile soki mwana atumbi ndako batumbaka ye te wi oui. ton lobby, Félix a trahi la nation. Il a fait alliance contre Nati. Ton c'est vrai. Mais une solution, solution, c'est que me matin, midi, soit chilombo, chilombo, chilombo. Non, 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 non. Je suis en prière. Et qu'on s'est reposé. je suis dans ma chambre. Et je suis en prière depuis les sept. Le Seigneur me parle. Je révéler ma prière n'zamba lo sept. juif Seigneur me parle. Je suis juif, je suis juif. yo bantu ozobundisa bantu otiki ni lotiki toati ye cci otiki celuiki ye circoncis ozobundisa oyo azaliokoteli incirconcis no totelema biso nyonso bacongolais comme ncelom tomonaki na burkinafaso ndenge elekaki tomoni na mali ndenge eleki arme sunga populatio president félix chilombo athisekedi alliance na yo peuple aboyi yango tika arme tika peuple aluka kokanga hipolyte kanambe akanga zoe kanambe akanga janete kanambe tokovanda tokosolola mwilani ozali kongolai bino nyonso bozali na kati na fcc bozali bakongolei mobutu akufa ye moko akufana generale moko te aprve aneke mokolo ye wana azalai azalaki mobutiste mokolo ye wana azalaki mobutiste vundwa azalaki mobutiste kengo adondo mobutiste bandimbi baramoto ye wana azalaki ana mobutu mobutu akufa ye moko na marok me bino bandeko na biso bakongole bakasiki ya fcc Bozoko, mwana mobali oyo aliesa bino nini nous avns nnemi commn sei politic nam cene pas li Notre ennemi commun, ce n'est pas Félix. Notre ennemi commun, c'est Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Tout le monde biso, so, a bisou comme un seul homme. Peuple a biman Angela, police e qui est le peuple. Armé qui a Peuple bimana Et ça, il y a un ils sa journée. Et ça, il y a un d'ordre. Peuple bimanzela, direction qui n'a kati. Nambe, kokanga zoe kokanga janete histware esili tokovanda na felixi chilombo tokovanda na bakasiki ya, ya fcc boza bakongolais boza babantu lelinge le sall selave afamil ma ndenge nini tovandi boye toza kobomanaka biso na biso biso na diaspora wa matin mid0s fli ci fli chi barwanda bazali kosepela bamoni lokola obokosi ba bi, ba biso, biso te je suis unom de dieu natimbeli plan na bino van kil ne tar, ba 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 ki si trot totɛlema barwande bayaki ná lorent desire b lr dsi abɛtaki bangosit nsima abenganakibango lelo boye na félix chilombo alors mwana-mboka félix chilombo zwa courage tika peuple asala oyo alingi un peuple celibare yo ozali entre les martau et lanclume eza sikolo likambo ya peuple congolais ya police nationale ya armée nationale bétranger baza mingi na armé na biso te mai babundisaka yango te mopepe babundisaka yango te mabele babundisaka yango te moi ba moto babundisaka yango te meme moi oyo malili babundisaka yango te itler asukaka na dxme guerre mondiale acause ya malili epeple babundisaka yango te nous avons s force naturele ata bomba atomikue ekobundisa peuple te alors nasengi na, na populatio inse la na police nationale, la na armée, la fdc, direction kingakati. Direction kingakati. Ennemi commun à Biso Ezali, ali Otobengi et politique Nambe alias Joseph Kabila. Joseph Kabila noko na yo komboné nani. Mama Lekina yo komboné nani. Depuis oyé na Congo na 80 euh, 17, 1997 til elo. toyebi nkomboa cousin na yo te nkomboa noko na yo te komboa papa leki na yo te nkomboa papa kulutu na yo te toyebi esika otánga te bakongolai tala bandeko na nga tolongola oyo balobaka adage oyo balobaka enemi ya kongolai aza kongolais jensu pa pour félixe chilombo mei navandi na résone jei compris ke bato oyo batye biso nerer Je ne pas un Félix Akufa qui va remplacer je ne vais changer constitution, Félix Azonga. Jean-Pierre ça Bassala, 10 ans en prison, c'est toi Joseph Kabila. Moïse Katumbi 4 ans en exil, c'est toi Joseph Kabila. On empêcher Jean-Pierre à postuler, empêcher Moïse à postuler, c'est toi Joseph Kabila. Au Bomi, Laurent Désiré Kabila. Au Bomi, il y mais bande ne vais tu es congolais. Tu comprends, et, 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 ezali. Comprendre, et si tu as Zali, tu comprends, si tu ennemi Zali, moi, ce qui a un ennemi à c'est maintenant ou jamais. Les Maliens, les Télémis, l'armée Bango, ba généraux, ba, les ba, ba, colonels, les majors, les lieutenant, lieutenants, les capitaines, les sous-lieutenants, les adjudants, il y a armée congolaise. boleki barwandais oyo bazali bainfiltre na mboka na biso botika peple abima peple asila na ipoliticanambe bino bakasiki ya, ya fcc tokovanda tokosolola john numbitiye congolais de prede mr muilani congolais de pr et de, de mar ezala yo ngoicas ange ezala yo mwana ya ngoicasange ta betise osali na bilobelay ozosala sikoyo yo wana okimi nazozongela bino kaka na eloko moko Juif, Abou juifite Cela signifie quoi? Bantu, Congolais a bantu. Bantou te. Les linges sales se lavent en famille. Je suis en prière depuis le 7 jusqu'au 28. 21 jours de prière. Je suis bon de la Congo. Je suis la bonde la Macambebele Et le Seigneur m'a révélé. Juif aboundisaga Juifite. Donc, bisous bantou, aboudisabant. quel que soit les mal.

run ami un frère le choix est clair mais biso sicoyo entre un frère et, et nos ennemis le choix est clar même s'il a fait l'alliance avec eux mais c'est le fils détiennes cisekedioa moulumba na bible balobi n ezéciel à cause de david mon serviteur à cause étienne cisekedia moulumba félix batoabalingio teélmbod balingi joseh atikalá kolinga yo te aza motema mabe azola lelo nzala azola lelo koussi mpo aboma yo me akokoka te akokoka te naye biso oyo naza mosakoli naza mosali na nzambe ose bl y ose kabla akokufa liboso na yo félixe cilombo joseh obomi étienne tisekedi amolumba obomi lret ds an-pierre bembe akoti cpio ayebi motuna makolo te moïse katumbi exil force sikoyo oke kotushe bandeko na biso ya congolai ya katanga réconciliation quelle réconciliation avec un criminel avec un terroriste edika pende ye wana na prison poli moa ye wana na prison mokuna ye wana na prison te kongolais oo ososola so nga min, minduki na nga banda lelo politika nami. minduki na nga oyo natelemisi ya molimo ná ya nzoto ypolitika nambe alia joseh kabila bandeko na ngai ya peperd mobutu akufá ye moko lesaliete individuele boza bakongola bosali berer bozali boza bankombo na bino ezali ebele bólivre biso ypolitika nambe soki boboyi kolivre ipolitika nambe trs bient peple akoya na kinga kati s bpeple akoya na kingakati ntango ekoki tokanga zoe kabila ntango ekoki tokanga hipolite kanambe alia joseh abl ntango ekoki tokanga oyo tobengi janete kabil banda baya na mboka na biso toyoka matanga na fami na bango te d etin tseredi akufi lix pe aufa mokolo ninina matangaekozalaa fam ya minga kolobate. je suis un peu fatigué. Donc je suis dans ma chambre en train de prier. Je suis vidéo dans ma chambre, train de couché? Alors, na suis na bande décongénère nyenso ba Congolais. Ousala na diaspora. Notre ennemi commun, c'est Joseph Kabila. Ce n'est pas Félix Tshilombo. Joseph Kasaliba, gaffe, moko impossible. le peuple, baso le a dit peuple congolais en Afrique. arme congolaise géneral mbala tango ford amisi boza ebele baobedi baza moke baruande baa muke barubera baa muke, ba Rube, ba muke. Nandenga Nandenga ba Inyezi, na ndenge kundolu mpe na ndenge kuzu bainienzi wana balia pau baleka mbeka bakatwa toza na kati na bitumba tokotika bango boye te joseph kabile avanda na ye n no, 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 no. tu jai bamalien basepeli ibeka asuki ye wana na ka iiare armé congolaise na peple congolas na police cio kinga kati bokangi jaee bokangi lie una na, na tangana alinga ima bokangi zoe boyei na bango na kanoamba bango mpona liwa ya samba kaputu liwa ya colonel mamadu ya general mbunza mabe ya peti na armad tungulu ate kongole foto vana peto rezone felix chilombo kome kobanga te o ba na yoki na rezo sosyo ba lobi o lobi kaka ba tuwa ibi ya peper de ba pandi sango president felix chilombo na ba rezo sosyo na moni ba komi le leka, kabiliste ba yo boy kocha uh, ko anonse kudete ya mali bazosimiso so batshe usa wap babomi al a aboi a alingaboma udps alinga boma carriere politique na yo tika pepe abima na nzela naza sentinele ya rdc nabalusi ba arme nanga sikoyo nto abalsi na barme nanga contre yo ipolytikanambe moïse katumbi apostile oboyi okosele makambo exil forc -pire bemba na priso kaka mutu moko amonisaka biso mpasi nayeli bino e adage ya sika juife abundisaka juife te clvde bantu okobundisa bantu te otiki banilotiqe ba incirconcis ba, ba biso bacirconcis tokatamangenga tobundisaka bandeko na biso bango básepelaka ba ná bakagame te toce t debut congolais sauvon lecongo tangu zifweni diba ia kukumbana sai enenea angu ekoki debut congole sovo lecongo tokutani mbala nsima